eloko na koloba edino image film we continue kaka frapper bango na film edino image eloko na osenga yo chicote bango edino image banza sango ya Congo edino. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Barber TV. En tout cas, bandeko, nous avons un plaisir makasi na sepeli. Bonjour, Balandia Panta Sangwa Congo. Baine sobo mesana kolanda site na bino Panta Sangwa Congo. Ya bino mopandi Sangwa Congo pe molobeli na kombo ya Edino Image. Toza tongo déjà toza presque midi. Vraiment na tout ami na motema, sali pasi pe mawa ko ko solo ana bino mwa muke makambo zo de kanamboka na biso mboka ndenge ezo kindeka pa papaya vraiment bana kini bana Paris bana mokili mo matosala makasi vraiment ya ko récupérer mboka na biso po ete mboka penza ekomi nango oyebika bino moko mboka lobika ka otoko loba eza avato banda masolo photo lobela mo mke pe mboka isala bisala mo ba rappel kasi souci nanga vraiment ndenge na vendre bino wa na vandi po ete na solo na bino tobosa na avant peuple congolais tout cela kaso likamboye to moni likambo biso to koti likambo wala mais to landela ngoti na sukati tout solo la moi mke li solo ya petit espoir aza pilelo petit espoir aza wapi petit espoir aza petit mot danger ayembaka bien sala boye petit espoir boyebi parcours na ndenge lekaki boyebi lelo to lobela sou petit espoir vraiment nga za na mutu moko za na posa ya petit espoir encadré tout singa kana peuple congolais bu pesa ka makasi maboko mutu wana alingi encadré petit espoir kombo na ye Claude Lukeba Kweno aza na association na ye oyo aza ko encadré bana aza na posa zo bana lokola ba petit espoir bazala na ye elongo. Alors peuple congolais pe motema mabe ezanga kate lelo petit espoir soka pambwa mina ye na nzela ya Claude Lukeba Kweno boyo ko bimisa so manzaka na bino ke biso petit espoir ça fait combien de temps tozoyo kaiti petit espoir c'est artiste oza na talent gouvernement na biso aussi bakoyi ko pousser ba artiste na biso botiki petit espoir œuvre yango wana bolingi wa fiti Bo kango mokengeli koi Bo kango mokengeli Léopard Mokolo to sengile tina mosolo na mboka Congo ekoki to fongoli misolelo to moni bozo mama so to sali oya kobongisa Congo azali Yo. 4 secondes, le gamin est ailleurs. Dalibanda bolingo nanga na zakolela yo toujours yo tikinga na se nzete yambula na kopola lokola mwana soso zolela mama na ye mayame sona ngai teringi ni lokola maye ya mesonga moto tela sima ringi na banani Pechuana za na talent yebi koyemba boko ko sala ta boko kokoti ta studio te na poto awaso ezaki penza ba mindele Pechuana bako ko encadrer bien bako te studio Pechuana kompe mutu mais pourquoi pas ba artiste na biso
bato lokola ba Fali Ipupa, Ferregola, président Wazekwa, les Karma. Vous avez belé ba grand artiste na biso autolé to pe sa valeur. Héritier Wata, Zwa nota mwana, Zwata espoir héritier. Fabre, maestro. Bon Zwata pecho na bo encadré ya kende liboso. Mais pourquoi bo tika talent karaboye? Bino bo wela ka bo Zwara peut-être ba talent ku banani. Pecho na talent penza makasi ni wana bo tika ni wana. Vraiment yango na senga na PDG Claude Lukebakwe non l'homme de jugement par défaut. Zwa mwana encadré mwana biso tozala sima na yo to kotia maboko. Pendant Sangwa Congo, na balion de la presse Borcha Maboko. Vraiment Claude Lukebakwe no na PCO penza ba valeur na yo na ndeko kanisi kozwa mwana wana petit espoir ou encadré. Merci Nzambe abaksela yo. Vraiment Global PM Service ba ozanga pe kotia maboko te. Oya Patrick Malwavengi biso tozwa sima na yo. Merci Claude Lukebakwe no l'homme de jugement par défaut. Petit espoir Kalate Bourmon naye na mboka ya poto pour être ba encadré na balion de la presse ba encadré et pas ya PDG Claude Lukebakwe no l'homme de jugement par défaut. Merci Baïne Soubourlandanga, étoile de love top modèle, étoile d'amour top modèle, les véritables diamants noirs, Gisèle Eumba na kata États-Unis. Et puis Misamou la couleur d'origine, vraiment la festival de la presse ne sont beauté. Vous avez actualité dans la lelo yangwana. Merci. Check. Kase salaka efo ya kufuta nyongwa pukio mefuta ya yo motema ezana nakoka kolinganga nasahapwe seka santa moninga yo ndobomba pukoko invisible Sokoye, je t'assure, na kozwa kimya.